to sauver mon carabisso, Seigneur Jésus, volonté na e salema, to beleli papa kimbango notre prophète, volos kimbango biso ba koko na obana na yo, to zongi di suso libera kabiso, tala nyoso yo salaki, 30 ans na prison, ba prison a boma na abandolo, tala lelo motoyo, simo kiangani, aye ba korompe na bambongo, ayambi ba tuti, alobio, papa kimbango alobaka 4e président, akozala Rwanda tuti, pour qu'on dirige biso simo kiangani yeba koza mécanicien yeba koza magicien azako biso vérité oza na pouvoir mon côté liboso na ngai pe liboso commande iso liboso ya lora sokoko liboso ba zairwa nonso yeba bino tout na ba pasteur ba pasta bino tout na ba fidoria mbongo makabo bosali peuple wana et pe obo pana de peuple wana boye bango ke